Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomel1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai Papa Roger Babo, lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai mpe Mama Rosalie Lokosu, nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomel1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais vérité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomel 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomel1000.com. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda radio Zoomel 1000. Bandeko ba bolingo, lelo tozali na esengo mingi mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini, bandeko ba bolingo? Lelo tokolobela bino ndenge nini bato oyo bango bazalaki koloba ete bango bazali na mawa mpona bafemme violées oyo bazali na côté ya Est mpe bazali kosala ete mpona kodéranger baninga mosusu, mpona koloba ete bato mosusu wana bazali na souci ya bamama ya Est te, mpe bazali kotalisa na mokili bango nde bazali na souci ya bamama ya Est. Mais toyei komona ete, bandeko ba bolingo, nzokande ntango bato bazali kokanisa ete bato oyo bazali na souci mpona bamama ya Est, nzokande ezali ndenge wana te, bandeko. Nzokande ezali ndenge wana te. Mpo na nini? Mpo ete toyei komona ntango bato bazali kokanisa ete a tala bato oyo bazali koganga mpo na mboka na bango, balobi ete bazali kotelemela likambo ya bamama ya Est bazali violées mpe na bato oyo bakufaki mpe bazali na souci. Mais toyei komona ete bazali mpenza na souci te, bato oyo, bandeko. Premier point, toyei komona ete na nzela ya nkombo ya bafemme violées, bato oyo bazali kosala fortune somo. Mais bafortune wana oyo bango bazali kosala, bato bazali kotinda bambongo na nzela ya baradio na bango, na banimero ya compte bazali kopesa. Mais eloko ezali kokamwisa biso, bandeko bapeuple congolais, yango wana tolobi ete mboka na biso na ndenge ezali kokufa, ezali kokufa mpe na mabe oyo bato bazali kosala indirectement sans que bamiyeba. Bandeko, bato mosusu bazalaka wana komona bakotinda baenveloppe na bacompte na bango na nkombo ya bafemme violées. Mais mokolo moko te tosi tomoni ete basali ata geste ya pamba na côté ya Est mpo ekende. Bandeko, lelo bapasteur mosusu oyo babimi, biso tokobenga bango bapasteur kuluna, oyo babimi lelo, oyo bakomi kolakisa na mokili ete bango nde bazali bapasteur, bazali koloba mpo na mboka, tokende kobunda mpo na mboka. Mokolo nini bapasteur wana na bamangomba na bango bosi boyoki ete basangi base mobiliser mpe bayebisi na bandimi ete non, ndenge ezali wana, tokosala collecte moko général pendant 6 mois, totia bambongo mpo nini totinda yango côté ya Est? Totikali komona te. Mais bazali koutiliser kaka nkombo ya bafemme violées, bato bazali kopesa badon, bazali kozwa yango mpe bazali kolia. Bandeko, bomoni teke oyo ezali koloka. Ntango bango bazali kolakisa Joseph Kabila misapi, ntango bango bazali kofinga bakonzi ya Congo, alors que bakonzi ya Congo nde bazali kosala mwa nyonso mpo na nini kotindela mwa bamama wana bakisi, koluka kocalmer situation côté ya Est. Mais bango bazali kosala fortune na nkombo ya bafemme violées. Bamama oyo bazali komona mpasi, botala kaka ndenge na bafoto, bamama ya mawa, ya mpasi. Bozwa ata mwa ndambu ya mbongo, botindela bango. Bozali kozwa bambongo na bango awa na bacompte na bino, bozali kosala nango bafolies, kosomba bakazaka, kosomba babituka. Bokanisaki ete bamakambo wana ekoyebana te, alors que sikoyo ndenge bozali kosala wana, bozali koyeba te ete bamama oyo, ntango bazali kolela, bozali komibendela bamalchance kati na bino, même kati na bana na bino, parce que bozwi nde système de jeu na bino oyo ndenge nini bokoki kobanda kotirer bambongo ya bato na makambo misato: bafemme violée, 8 millions de morts, Joseph Kabila rwandais. Yango wana nde likambo bozali kosala mbongo na Poto awa. Bandeko, lokola bato mosusu bazali nanu kolala, mokolo bakofungola biso, bakocomprendre makambo oyo tozali koloba, nde bakoyeba ete ah, vraiment bajournaliste ya Radio Zumel 1000 balobaki ya solo. Mais mpo tokɔta na kati na masolo yango malamu malamu, nakosenga na papa Botamba kuna na régie, tiela biso nano mwa loyembo moko. Ebongo na nsima na yango, tokɔta na kati, tozonga na kati na masolo na biso mpo na kotalisa ndenge nini bato oyo bazali kolinga kolia bapeuple congolais to kolia mbongo na nkombo ya bafemme violée, mais batindelaka bafemme violée baaide te, même babilamba ya tombola awa, kosalela bango ata ballon ya tombola mpo ekende mpo na mwa bilamba, rien basalaka te. Mais bazali kolia mbongo na nkombo na bango, bazali koutiliser nkombo ya bafemme violée. Bandeko, tozali koloba yango, bamobutiste oyo mingi bakimia na Poto, oyo bazali kosala circuit ya kolia bambongo na nkombo ya bafemme violée, 8 millions de morts, oyo bango moko bainventaka bachiffre, tozali koyebisa bino, bokomona kaka ndenge mpe bakobanda kotelengana na Poto, po ete ezali malchance mpe libabe. Boza koutilisaka cachet ya bafemme violée, bafemme violée. Bato bazali kopesa baaide, mokolo moko te tomoni bango basali geste na côté ya Est. Mais bato oyo bazali kolakisa misapi, kopointer misapi, tozali komona ndenge nini bango kutu bazali kose tracasser mpe bazali kokende kokutana na bafemme violée wana, bazali kopesa mwa moke. Bandeko, ba ONG etondi ebele awa na Poto. Mokolo nini tosi toyoki ete bato oyo bazali kolela mpona bafemme violée basali ata collecte moko boye, bambongo bake baluki ONG moko, bapesi, balobi ete oyo ezali mpona bafemme violée? Batikali kosala yango jamais. Mais bazali koutiliser nkombo ya bafemme violée na baimage mosusu ya lokuta oyo bango moko babimisaka, mpe bazali kolia bambongo. Mais kala te, mokili ekocomprendre bajeu na bino. Bosala kaka ndenge bozali kosala, Nzambe akobimisa bino poisa na baleader na bino kala te. Papa Botamba, atiela biso nano mwa loyembo, ebongo nsima tozongela masolo na biso. Père, défends-moi contre mes adversaires, car sans cause ils m'ont tendu leur filet pour m'avoir dans leur piège. Papa Wemba, nalingi nayeba, papa, oyebisa ngai soki nazali na classe ya bana to ya mikolo. Ça, c'est Kaiser Soze, chair de poule. Amuna mosampa eza ya intérêt onge teinga butu mobima, naluka ya ngai nzela. Ata nazali kilesela bita motema na yo, le jour conquérant koya na kobima sans préavis. Delphine Lumbila, Philo Bambi, Loris la Congolaise, Arlette. Amono Blandine kutu eza ya intérêt onge teinga butu mobima, naluka ya ngai nzela. Ata nazali kilesela bita motema na yo, le jour conquérant koya na kobima sans préavis. Son Excellence Christophe Mozongo, Vital Kamerhe le pacificateur. Osiosisenga mingi, sukali esili na soni, ozosala basemblant neti amour ezali prolongation ya nini ozoluka, mission eza accomplie. Mbondo nasalaki komela esalinga retour, maloba na sukali ya elengi, ata na jure etalisaka ngaka. Naboyi sourire, tendresse mpo nasoma na mbongo, jamais nakakola. Yeba certitude esilaka alo yo naboyi baréponse na yo ya koimproviser. Babs Yolanda, ozangaka toujours na monoko te, fo kosanga. Yawe atali motema na ngai, fut content ya yo, abaloli elongi pleurant enterrement. Mabe tokosalaka efutamaka na se. Yeba aokoni meba kobuka tempere sabola zokoba na mabe oyo ayebi soma ezali felo kivele upa eza lokola maki oyo batokisi, jamais kobota mwana. Shuna Mobutu, Ma Georgette, Mama. Sita musampai ye osi osisenga mingi, sukali esili. Komanda Raus. Soni ozosala basemblant neti amour ezali prolongation ya nini ozoluka, mission eza accompli. Mondo sita azalaki komela, esali ye reto maloba na mputu nde elengi ata na jure etalisaka nga kaka na nsima mbala oyo naboyi sourire, tendresse mpo nasoma na mbongo, jamais nakakola. Yeba certitude esilaka. Colonel. Kelombata eza lokola maki giles yombele, jamais kobota mwana ye. Patrik Kivwila, Neli Bomei, Gile Parisien, Fokiala ye Tepsada Mokalinga na Josi Mapuya, Sima Mango, Komanda Mustao, Président Peke Motanaka Bumbai Malubamboka. Le colonel Vikikobi. Bakala. Amina Versase, Julie Zulema na Ajakoi Dodoleko. Fondation Edith Bongo, Papa Ochombe, Mwana Mwebara, Raïs Che Guevara, toute autorité vient de Dieu. Edo Pembele. Mama Sika Mosampai ya bolingo nyonso kozonga blandi mputu ablesi motema na moto alingi mbango bolingo te. Claudine Lonzoka Mushashino, Zambaza bolingo alongolinga na bawumbu ya bolingo nyonso kozonga blandi mputu ablesi motema na moto alingi mbango bolingo te. Willy Kosi, Willy Shungo, Léo. Musampai nakovana na ye alingi ngai te, kasi lisolo na nga kolanda bolingo eyaka makasi soki amoninga na mosolo. Yoka Sherde. Yanga na ye se boye o Nelilo Kofe o Serge Maku. Trésor Sembo. Tadi eyoka. Mère Kabichi. Serge Pashoti, mama Likambonga o. Nico de Bruxelles. Emimayo. Siso Zidane. Claudine Mushashino. Pajou Simba, Brice Mo. Mama Sika Mosampai ya Nandile Kutuzoma. Sénateur David Lende, Bona Kumala. Yalonda. Mitima. Oyebi kokamwisaka ngai, bakoma koyebisa ngai, bakoma komona na coin kobenga bapeti momi, obosani lisusu yo moto ozalaki okota na salle de bain, fo balando na mbeli. Papa ya bana basalaka na mobali ndenge nini? Vraiment, en tout cas, Dona Nguya, mokonzi ya bayanzi na Kafufu, Chacho Mbala, Makitosh, Bill Clinton, boni sango ya monopole Fuma bandimi, loba vérité, obuka lokuta te. Tokendeki bokila elongo na bamezami, litonga na ngai ekitisamaka mingi, tolotolo na ngai ekwisaka pakasa esami mikobi. Charli Madenga. Anga natikeli bango bakabola basabote ngai ye icocokolo ndombe bapimi ye. Jean-Marc Nzita.